Chez Biso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Batu bazo lingaliwa ya mama Laure Mbongo. Mais yebisa ye. Nganzambe ata batu babuyi mais nganzambe na ndima ye. Et nganzambe na yebisi ye a changé de. Na kati ya révélation papa na lali na moni na otamolo na nzela. Et na moni mama Laure Mbongo afukami azobondela azolela. Ce qu'on attend na ye na télé même. Mais comment chantre oyo azolela likamuni nini? Je me posais des questions azo sambela azolela comme si que azalaki na ba prière ya jeune ndé na moni laki comme ça na ba prière à chaîne azobondela azolela et je me posais trop de questions sur ça. Mais na kati ya libondeli na ye abane ko bimisa liloba moko nzambe ko permettre ngate na kufa. On dévoilé ba journaliste wana na oloba mangam na bango na pesa ba adresse ba ndako bisika no so ba bon panga na mona ka bango bisika ba vanda ka bisika ba liaka bisika ba milaka ba masanga bisika ba kina mana basi na dévoilé ba on a ba pasteur nyoso wana ba ko kimete bango to te na mona ka na nzamba fongola nga misu te na mona ka bango na yebi bango na miso molimo ba bimisa biso lo fo OK bango nde baza ba hypocrite na ki malili parce que na prophète moko abela ki lay devant. Oui bien. Batangé comme bateau dévoilé. Prophète en a moi jeune boy. Abé lady devant avant sakola. Il faut beta langue moko be to bimisa DS wana. Ngana o dévoilé. Moi na dévoilé DS ya nani ya musicien moko. Na misa ngana ibi DS wana. Comme on est Isis. Mais le roi na ina sakola pona yo, ngana lo ba makambe belete. Ozaka nanga. Te ndaza na yo te pona sakola pona kona ko kimate po. O moni batu bakangi yo te. Sakola pona yi. Na otanga komba basi na onyos. Na moi si moi papa simba téléphone nanga bon le bageno atangi na te na téléphone vie privée bon wana to robe bisa to sambela nzambe la kisa biso ni les na poche ya papa journaliste to yebango siko soke monanité na se repentir mais soke monani na ndimi yo nzambe na kombo na Yesu Kristo Brad papa. Est-ce que na poche na yo nazo mona billet ya $20 mutu moko ato kabelo $20 à partir ya 8h poche na yo ya droite poche le bon na poche no papa zoom kate vision kokata te OK akata te kota na lukana onyati micro ozana combien wana kocha mabona poche bimise luka ozana akata mission to katite c'est bien. Kochana lukana na ba poche na yo obila poche na bi lukana ba poche te la poche yo luka na poche yo bimisa papa zoomé ko kata mission te zoomé to bazana ko bena te place na kata te luka na poche na yo abimisi porte-monnaie biso to sala ba mécanisme belete to sala ba mécanisme belete fongola ba to mona billet papa fongola ba mona billet zoomé o eza mo pepe l'homme de bishima ngana ko yebizona couleur ya sous-vêtement lati donc misu na ngeza dia ko mona papa est-ce que o te fongola na ba mona yango yo bomoni mbongo yango yango biso to belelaka démon na existe o lady devant to beka za démon mais biso eza dia na kati ya nzoto yo moko juger sikoyo naza nzambe ou bien za Satan. Naza nzambe bien za Satan. On ndimi te. Na vision mongo dans la poche. Na lo bazuni. Te koki. Papa je pense qu'on a dit on continue moko. On a dit OK. Papa soda beta na maboko, te beta maboko. Beta na maboko. Bishi me raté. Yango na papa. Pratique nyonso ezande ki bo diabolo. Huile citron mungwa baba mona on ndako banganga Bible solo bana mokana na 2 Rois chapitre 2 verset 19 Bible lobi boui posons les fondements Bible lobi il dit apportez-moi un plat neuf et mettez-y du sel ou bien mettez-y d'ontologie balobi mettez-y quoi du sel ba passer à d'ontologie boyao botanga bo interpréter ngai loko babi on lui apporta et il alla vers la source des eaux. Il jeta du sel et dit, ainsi parle l'Éternel. J'assaisis ces eaux
il ne proviendra plus ni mort ni stérilité. Qui maï komi bololo, maï komi kobomabat. Ils ont mis sabatu. Soko so meli maï obima kwanza bien libumeleki. Baye ko luka mosakoli, baye ko luka prophète, baye ko luka bata d'ontologie te, baye ko luka ba prophète. Prophète Élisée a ibisi bango. Bon memelanga mo mungwa. Est-ce que prophète Élisée azaki na Jésus na kasinete? Akina Jésus. Mais pourquoi il a demandé mo mungwa? Il y a 3 miracles, il y a 3 remèdes. Au niveau de la promesse, au niveau de la Bible et puis au niveau de la nature. De la nature, Dieu peut guérir quelqu'un par les médicaments. Dieu peut guérir quelqu'un par une fourmi de la terre. Il y a dans Jean chapitre 9, verset 6. Azoa soya boki na mabele, abalolo komi putulu, appliquer moutou, aveugle, avec akeko, kosokola na maya Jourdain. Pas n'importe quelle eau. Parce qu'il y avait l'eau de Frata, l'eau de Siloé, mais il y a l'eau de Jourdain. Tant que sokoli misu miseni. Emoni. Jésus est mon Nzambe. Oya koloba mona. Mais à ça, les formules, à partir de Mabélé. Maintenant, où est le problème? N'a pas fameux journaliste, formule les amabé, formule les amabé. Mais Bible, il y a un monique. Babi, on est ancienne alliance. Nouvelle alliance. Babi, c'est ancienne alliance. Pas que le temps à Hébreu 13, chapitre 13, verset 8. Bible dit Jésus-Christ est le même. Hier, c'est quoi? Ancien. Aujourd'hui, c'est quoi? Présent. Nouveau Testament était éternellement. Problème na bango ezali théologie boma bango. Théologie boma bango. De livre faut bango 5 moko $100. Mais bato ba teka huile d'olive wana baza ba charlatan. Moi je peux condamner ça soit teka huile d'olive ko teka. D'abord il faut être charlatan, au teka la mon Christ huile d'olive ezamabe. Ezamabe mais huile d'olive ko salela yango c'est biblique. Na ko salela huile d'olive, na ko appliquer mais totanga na Jacques te papa. Posons les fondements. Jacques chapitre 5. Bisika bazolo bela sire huile d'olive. Bible zolobani, Bible zoloba na Jacques chapitre 5 verset 14. Balobi, quelqu'un parmi vous est-il malade? Au moins quelqu'un parmi vous est-il malade? Qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui en loignant d'huile au nom du Seigneur Jésus-Christ. Mon révélation est bien, mais faisable n'est pas ramabé. C'est ça. Depuis que j'ai commencé mon ministère, non, on tira ça moutouré, non, t'es qu'à munga $100, non, t'es qu'à huile $100, non, t'es qu'à maïs $100. Je n'ai jamais fait ça. Ngai miracle ça, mais moutana ndaku ngana aw. Nabi zwa mungwa, nzamba yebisi ngai zwa mungwa sala nini, chango na mai boaka nanda, nandaku. Na bondel na komba Jésus Christ mungwa c'est biblique. Oh, mungwa sokola maya mungwa, jamais, je n'ai jamais fait ça. Naisa mutu sokola maya mungwa, je n'ai jamais fait ça. À part maï ya citron et zalim ils sont. Ouais les bibliques, Moïse écoute sokola na maï ya citron. Moïse a sokola na maï ya citron. C'est ça, l'isop David a sokola na maï ya citron. On a un problème ici. Très bien. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comment sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Ande bisika na sechaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo bisika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Mitolité misunga oyo ya Grace Mandela, la pétrolière. Oye bake, eye na idéologie ya sika. Donc, soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini, komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na numéro oyo, oza mobimba de koyo na kini, akozwa soin de santé gratuitement. Na clinique misunga bateli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début. Donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye
okoki kobenga ye sale kokuma ozwa ata interférence na nzela. Mama, bonne santé. soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoi na misolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitwale misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia na misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York Misunga. Ta santé, c'est ta vie. Alors, la clinique Misunga oyo ya Grace Mandela, la pétrolière. Est Kembe, ezali, ezate. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote, bala nyonso ya Chebiso TV. Oui, malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Napesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Mbote, bala nyonso ya Chebiso Télévision. Boy, madame, une émission à Bino, réponse à nos questions de votre frère Brad Bumba, comme nous appelons le mathématique de la presse. Un réel plaisir de savoir, vous êtes alors tellement nombreux de nous suivre partout dans le monde. Vous êtes au Canada, vous êtes en Chypre, vous êtes aux États-Unis, vous êtes partout dans le monde. Merci pour la confiance et la fidélité. Vous ne cessez jamais, alors jamais, de nous donner sur notre chaîne. Votre chaîne Chebiso Télévision, comme on dit toujours, la chaîne qui vous ressemble. Comme on dit toujours aussi, la chaîne professionnelle, éducative. Chaîne Ekokaina Bino, c'est que vous êtes tellement magnifique, tellement beau, tellement classe et surtout tellement spirituel. Et surtout alors, tellement intelligent de comprendre que Chebiso Télévision et Mbaka Andi Basala Nzamba Solo. Il faut la différence entre escroquerie et conviction. Dans Singapour, toujours, développeur na mosala nzambo na zani na plateau. C'est qui cet homme? C'est le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima. Lui, à qui on a eu déjà à faire des belles émissions, des très belles émissions pour édifier les peuples de Dieu. Merci beaucoup à toute l'équipe de Chebiso Télévision. Merci à Jonathan Moukadi. Merci à Dinish Monsolo, Papa Chic Moukadi. Merci à toi. L'assistance de Maestro Ingénieur Adam. Merci beaucoup. Aujourd'hui, je suis avec le prophète Ézéchiel. Précédemment, on a eu à parler sur les miracles. Tolobela qui te sougaka na Isop. Na Isop, tu peux faire un verset biblique, tout. Les gens étaient édifiés. Tout le monde venait battre bazobenga. Et puis surtout, normalement, il fallait prophète Ézéchiel Azala na Nigeria déjà dans mon kolalelo parce qu'il y a Papa Tibioshua et Bima qui déjà. Alors, l'obinde bakunda, mais on ne sait pas c'est quoi le programme pour l'homme de Dieu. Normalement, il fallait zana moi enveloppe moko ya ko pesi ya ko komisa te zanango ebelete pour to ebi Papa Tibioshua oyo Azala ki nango, mais c'est juste symbole la République démocratique du Congo. On va un peu développer avec l'homme de Dieu. Alors, il y a aussi un message. Aujourd'hui, maintenant, on va continuer sur les miracles Yaba naturels. Donc, le Lobela qui citron, on va parler maintenant sur le sel et puis l'huile. Et puis, avant ça, on aura d'abord le message au Kolapesi, le Père Moussal Naye, le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, et Ratakate. Mbote. Mbote, grand journaliste et journaliste intelligent, Papa Brad, Babaksenga Migolo, l'homme de Bishima, mon pépé. Oh. Donc mon pépé. Donc mon pépé c'est loco au Kangate. Donc quel que soit Bitumba, quel que soit Balukuta, il y a un moment les lopenza bimisi ba on a poisa, al bimisi bolumbu na ba on a poisa, bat ba ebi ba on keno, bazana ba on batabu diabulu, bato bazo scroquer ba na nzambe mapango boinini. Moni nzambe bimisi ba on. Yangwana na lobi na bani l'émission, faut te baka c'est quoi l'escroquerie? L'escroquerie na conviction. Conviction. C'est ça. Pasteur, prophète, a commis commissionnaire, a commis tegama nga mwana mo abenga ngabi papa na position belanga 10 motos atinda $10,000 mena boya na bi moi je suis pas commerçant, je suis prophète. Ozo mona yelanga mama malade na beta bishima yelanga mama repentance na memona yelanga mama péché na memona repentance pesa offrande oh pesa offrande na yo na liango o te makambo nga bando osombelo ba moto ba tia bato ba teka te
na koponelo ba sœur ba frère ba banga nzambe soit membre famille na yo ba moteka mais lelo omoni ba mzo ba commissionnaire ba mapango ba mzo ba commissionnaire ya ba matembele ozomona donc nzamba dévoiler bolumbu na yebisa bango ba sakana na mopepete mopepaseni Appelle-ça qui est. Soko luki combat mon pépé aux des tempêtes. Voilà tempête. C'est rien que le débit. C'est rien que le début. C'est rien que le débit. Bah monsieur c'est bon mami. Ah papa, nzamba exposé bango belé. Ba kosi bana nzamba métro, nzamba exposé bango ebelé papa. Oh, comment on financer bateau? Non, on a financé bateau té, mais ceux qui muta luki guerre na mon pépé, akuta na tempête. Tempête abunda dans le silence. Très bien. La force dans le silence. Merci beaucoup. Voilà, l'homme de Dieu, Tolobela qui sur l'Isop, oui, ça citron, hein. Il y a un Tolobela qui alors les autres Tolobela sur sel et puis il mais avant tout comme wana homme de Dieu, comme biso na prière pour te côté dans la présence à Kolopo mission de les somme. Zambe na bon moi topesio merci kolo Yesu Masia opesi biso makasi to lala ki lokola ba kufi to lamuki. Zambe pambola journaliste intelligent papa Brad pambola chaîne na biso kitoko oyo yambaka basala nzambe ya solo chez biso télévision. Na kombo na Yesu Kristo to bondeli bongo. Amen. Amen. L'homme de Bishima. Merci beaucoup. Ba le bi séminaire il est qui kafou. Vraiment. Vraiment, je vous dis... C'est à cause de ça. Oui, c'est à cause de ça. Nazaraki Penda en plein séminaire, préparation, parce que Tobeng Saki, artiste, au pays, Yemba Penda Makasi, qui quoi assister Bisso. Je pense qu'il va aller caper na chez Bisso. Artiste Wana Yemba le rôle à José Nzita. Il y a un trace à José Nzita. Les frères Benjamin, na PC Yembo Tebisika Zali. Zamba Salem Akamba Minene, Benga en live Yoyebi, l'homme de Bishima mon pépé, Bisso tout ça. Miracle était miracle se manifestera. Très bien. Nzambe mon asa président commission lelo moni oyo ba fameux journaliste omoni ba escroc pasteur évangéliste ba selinga moi ba benga ngon soka au clic pour combattre parce que joue eleki pour ba mona bishima mo pepe makamezo sala manzamba do bikisa balinga na kufa na ya chebiso te moni nzamba la bité ndakune da chebiso chebiso eza pena oto benga ministère mutu a combattre chebiso akuta na nzambe talaka nzambe abisinga bizonga na chebiso ozomona na kenda ibomona ba chebiso mais nzamba lobi zonga na chebiso papa ezala be mission moko te na monde awa oyo epesa bana nzambe présence ya nzambe le roi chebiso ezati là je vous dis chebiso azali na ba responsable oleki na chebiso yeba ke bato benga yo ba responsable bato pe babanga nzambe mais yo leki na chaîne mo banganga balekaka chaîne wana ata pe banganga ka te mais chaîne wana oleki okuti okotala mata 1000 vies aussi des appels. On a chaîne, voilà, mais awa pena na chebiso nzamba zo sala vraiment na osenga bana nyo so nzambe bolanda ka chebiso bolanda biluba lubate chebiso c'est une meilleure chaîne taka mto bingu na katako kombe abi na landio na chebiso abengo na Kananga Mujimai Équateur mutazo bengo na Philippines nzamba pambola DG Chic na bike bitumbezali mais bitumbane za muke po biso za do ba benga zo mi pepe mutako kanga mu pepe azate vraiment séminaire le kay malamu nzamba salaki ba miracle salamaki ezala mama moko azaki na cancer abengi biso depuis Tchad aza tchadienne depuis Tchad bon abanda benga po mikolo na beta moi l'anglais moi français magete zaka ya bongo to bunda moi na ba proverbe na ba balela itali d'ontologie biso to yebi yango te biso to ba tout ba ba sardine ba kata mutu kufa donc mutu tikala soki wapi men nzoto ezaka kawa tozote ya donc to sakola ki maman na bengi alobiki na bengi depuis Tchad na cancer na libele ya gauche na bani ko prophétiser pour na maman wana na ebisi ozobika loko daki WhatsApp etala na ba crédité tozo kitan azui huile d'olive je priais pour ça appliqué na bondeli na combat Jésus-Christ na ebisi bo libele bano ça passe ezo ça la passe to PC 5 minutes téléphone ouvert je pense qu'image ezali au sengango je vous dis tant que to silisi pas si elimwe maman na biki pona tesa batu kezaki makionate na pesi même numéro à maman wana aza tchadienne batu ba mona pene na pesi numéro na e ba benga batu na yi est-ce qu'on peut suivre cette image en extrait? Il y a pas de problème. Vous me permettez, je vous reviens très bientôt. Suivons en image et on se retrouve juste après. Tu appelles depuis où? Depuis Tchad, depuis Tchad. Ok. Je t'écoute. Qu'est-ce que tu veux que le Seigneur fasse pour toi? J'ai une boule.
Ah, tu as une boule au sein gauche. Oui, et puis j'ai besoin d'autres enfants, parce que mon enfant a déjà 15 ans. Et cette boule-là te fait très mal? Je ne sens pas la douleur, c'est indolore. Ok. Le Seigneur va te guérir. Tu m'as appelé depuis Tchad? Oui, depuis le Tchad. Depuis le Tchad, ok. Répétez ma prière. Seigneur Jésus. Oui, répète ma prière. Seigneur Jésus. Guéris-moi. Seigneur, guéris-moi. Maintenant, pas demain, maintenant. Maintenant, pas demain. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Maman, écoutez. Est-ce que tu as la douleur comme tu es là? Parce que la douleur va disparaître maintenant. Est-ce que tu as la douleur? Si y en a, confirmé. Tu as la douleur? Oui. Ok. Maintenant, nous allons voir comment la douleur va disparaître. Répétez. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Toi, douleur, disparaisse. Au nom de Jésus. Est-ce que vous êtes là? Au nom de Jésus. Ok, merci. Prends ta main gauche, touche les seins, touche. Je touche. Placez. Sois calme maintenant, sois calme, sois calme, sois calme. Placez, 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 placez. Seigneur Jésus, je veux que cette douleur disparaisse. S'il te plaît, Jésus. Ta fille m'a appelé depuis Tchad. Seigneur, ne le laisse pas comme ça. Guéris-la. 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 Que la douleur disparaisse. La douleur disparaisse. Pasi élis-moi. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Na kombo na Au Yesu. nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Oh Jésus. Oh Yesu. Le Dieu de Bishima. Zambé na Bishima. Je veux que cette femme puisse palper Bishima. Telengete mwana mwasi oyo abikande Bishima. Au nom de Jésus. Na kombo ya Yesu. Amen. Amen. Maman, vous êtes là? Amen. Je suis là. Ok, touchez le sein. Touchez là où vous sentez mal. Touchez. Oui. Placez. Oui. Qu'est-ce que vous sentez maintenant? Je ne sens plus la douleur. Je ne sens plus rien. Est-ce que la douleur est là ou bien la douleur n'est pas là? Quelquefois, ça coule comme si... La douleur n'est pas là. La douleur est partie? Ah, t'as l'appelé quand tu t'as là. T'as l'appelé. C'est là, papa. La douleur est là ou bien elle n'est pas là? Papa, venez filmer. Elle est partie. La douleur est disparue? Elle est partie, la douleur. Oh! La douleur est disparue. Alléluia. Jésus. Alléluia. Jésus. Yes. Je vais donner le numéro de maman. Alléluia. Le numéro c'est... Le numéro de maman, elle m'a dit ceci. Elle a une boule dans son sein gauche. Elle a des douleurs, des fortes douleurs. Je priais maintenant. La maman me dit la douleur est disparue sur place. Voici son numéro. Ça c'est son numéro. Elle m'appelle depuis Tchad. Donc plus 235 66 23 53 43. Elle est guérie, la douleur est partie. Abiki pasi ekei. Le Dieu de Bishima. Zambé na bikamo. N'échoue jamais. Ye akake makate. Alléluia. Je m'appelle Ezekiel Matitika, l'homme de Bishima. Kombolanga Ezekiel Matitika, l'homme de Bishima.
mon pépé. Voilà, merci beaucoup, merci l'homme de Dieu. Tout landa iloko ana émission mon témoignage mon kitoko et puis milolo et l'équipe moi kitoko ngapi na luka ota la gauche droite na on avait moi batu bazalaki. Vraiment il y a olona na poto loni pe na kine. Bon na kine tozali pe na kine tozali l'homme de Bishima bitumbe zo te bani na kine. Si. Ba pasteur akine ba tomboki nde ekoti na kati ya internet ndo moni bali balianga mobimba. Donc na kati ya poto pe tolona batu babenga biso batu kutu migolo batu babenga fort na bana comme na des numéros batu bazo benga fort beau frère de peso ya fort oh papa ba di bien na comité ba commenter ne comme la kitoko bon so mais niveau zo matete papa niveau zo matete so batu ya nini omoni eli le tishibik lelo so raye ba benga villageois parce que ba no kata mande futé tous na époque moko fo prophète à swag moi pour le mot propre moi ni vous comprendre na ndenge mo tout ça mutuli bakuté mais il faut la présentable au lati penda moi jean prophète taille pezali oh prophète aux tambola mon pépé sur le beto que quoi ya kuna te vous avez nous autres penda et vanda vous comprenez très bien alors passons maintenant à message parce qu'il y a un déjà édifiant tous les canons la message au kolo après ça qui message est qui nini papa vraiment Nzambe apambola chaîne nabiso o chez biso Nzamba pesinga un message pour ma sœur maman Laure Mbongo nga mama Laure wa chantre mama Laure Mbongo ngai na to solane boité na mona ka banze munaye naza hypocrite mais dans le bavri na s'intéressera trop vraiment na ba chanson na été na sens te que ya mabete que na lingi été non mais na s'intéressera trop te na landa pena trop te mais na yoka za kitoko neti loboko na yo eka musakanga j'aime ça ba chanson na kala mais ba chanson de ba mikolo yo na s'intéressera pena trop te tellement que ba appelle l'équipe trop ko benga ko semble pona ba conduit tout dans la pena musique penda religieuse trop te mais na za la mingi na bible nanga et puis nani mabondeli na se constata mingi na chaîne nanga ndé na Ezekiel TV na chez biso ndenge to sala ba émission na kati ya révélation papa na lali na moni na otambola na nzela nazala kinga moko to na otambola na nzela bat bazaki te mulile zaki makasi ndé na yoko mona na gauche na droite nanga na moni ndako moko ndako zaki coloré na couleur ya pembe et na moni mama Laure Mbongo afukami azobondela azolela abondela bosol pangwana te azali na kati ndako ndako wana ezaki coloré na mira pembe mama Laure Mbongo azosambela azolela siko ngata on a na télé même mais comment chantre oyo azolela likamuni nini je me posais des questions azosambela azolela comme si que azalaki na ba prière ya jeune ndé na moni laki comme ça na ba prière à chaîne azobondela azolela et je me posais trop de questions sur ça mais na kati ya libondeli na ye abande ko bimisa liloba moko Nzambe ko permettre ngate na kufa Nzambe pesa ngai vi mulayi Nzambe bundela ngai bitumbo oyo elekinga na makasi Nzambe longisanga ba prière na ye tanga zobimisa maloba parce que moi ça m'a préoccupé. Na lingisco na comprendre mais pourquoi il a dit Nzambe ko permettre tena kufa permettre ngai pesa nga vi mulayi Nzambe sunganga batela ngai et je me posais trop de questions. Ndeta nazo poser ba question na moni un être angélique un ange abimelinga liboso tout près ya porte ya ndako nde ayebisinga boy alobi omoni ndenga zo sambela ngabi oui abitala natali na gauche na moni télévision moko bimi na moni batu bavandi batu bazotonga ye batu bazoloba te aza mutabakisi mutu wana akota na politique mutu wana atambola na ancien régime po totanga bakombo te kuna batanga bakombo atambola na mwasi ya ex président mutu wana ndenga za boye aza mutu moko boye nzamba tika ekala aza mutu moko boye c'est un grand politicien na l'église na tout boye ko bengisa ye et pona aza orgueil aza bazoloba il faut tout ça là tous les moyens to éliminer au moins une génération na yenyo so ba réunion bato bande ko pelana bango bakufa déjà mais ye kaka tikali pona nini natike bato bazoloba mabe nde Nzamba atalingai ange otozono sonné atalinga po ange soka bimelio akwa représentaka Nzambe atalinga ayebisinga boy alobi omoni oyo ezoloba mawana nde loko zo sala masiko bato bazolinga liwa ya mama Laure Mbongo mais yebisa ye nga Nzambe ata bato baboyi mais nga Nzambe na ndima ye et nga Nzambe na yebisi ye a changé
azala kaka ndenge azali amibonza kaka ndenge amibonzi tala na kati ya génération na bino le seul musicien onga nzambe na agréé o azotambola na kobanga ngai ezayi Lombo papa na yebi ete to solola na yiti ezate ke naza fana na ye eza message on a vu nzamba yebi singe ke na génération oyo parmi ba musiciens oyo ba oyembela nzambe bazo banga nzambe mama Lombo aza na kati et je n'ai pas compris pourquoi nzamba linga confirmer le ngai ndesko yebi singa lobi yebi sa ye ba piège telemi mingi po ya kufa na poison mais azala prudent et puis alongola oyo kobengaka azala méfiant toujours na batu oyo bazoko memela ye ba mauvaise information concernant ba ennemi na ye mais atalelanga nzambe et puis azwa 4 jours ya mabondeli wana akokila bilei na kata mabondeli wana asenga na nzambe na bakisela ye lisusu bomoi parce que ba ennemi baluki bazoluka ndenge nyonso ya ko détruire c'est veut dire balongole na mokili mais a plat outi na monde des ténèbres et koti na kati ya bato wana po balongole mokili po ba monier ye parmi ba musiciens nyonso au diable déjà a séduit mais ye akoité nde bazolinga bakoisa mais bazokokete raison pour laquelle bangi babomé na poison nzambabi yebisa ye azwa 4 jours mabondeli asambela et nganzambe na kobaksa ye beaucoup de vie comme j'ai fait à Ézéchias. Amen. Tangu liloba wana elongwe et je vis maman abandi ko seka maman Lombo comme si que couleur azaki na ngoya mawa elongwe akomi na couleur mususu et nzamba lobi elle est une bénédiction pour na réveil musical les ana kata mboka na biso parce que ebele ba musicien baza kokoya na moni na bimi na kata vision. Amen. C'est pour laquelle je n'ai pas le temps mais na yebi ka rolanda ngo et na lingi pe na pesa message na batu oyo badutaka si maman Lombo c'est une servante de Dieu. Maman Lombo ata parmi ba chanteur nzamba oyo azo compter bazo banga ye soki batu baduta sérieux nazam de connecter nga nazam mutabandu bokuta na pété to mona na té nazo loba ita que prophète eza ministère un prophète amona kapé aya ka kobimisa. Amen. Yango na bimisi monde entier yeba bo soutenir mama wana bo bondela pepo na ye bo sale confiance nzamba za na ye. Amen. Aza muto nzamba zo utiliser. Très bien, merci beaucoup l'homme de Dieu, c'est ainsi dit l'Éternel, on ne peut pas commenter sur ça, c'est une révélation. Oyo Kolo Apesi na Mumbu Naye, le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima. Alors voilà, on sait qu'on a presque 50% ya abonnés na biso bazara awa na Kinshasa. Bref, on est une fois dans une voiture, na otambola, na commune en place mon ba chargeur, bato ba belelaka. Ba belelaka pena Victoire Oipen, batelwe Brad Bumba. Ah, akobenga muninga na ya chargeur. Yaka yota Brad ngana volant. Ah, Brad total la kaot. Chaque bouton total la kona prophète Ézéchiel. Ba taka ba rappeler ngala makamsusu makamele kaka bande kwa miso ba mizimi. Ba rappeler ngango. Dossier ba mizimi. La boucle là oseka donc na moyen zaidi la zika le bon l'approche ba melataji. Donc c'est-à-dire qu'on a beaucoup de nos abonnés pe baza en République démocratique du Congo. Yo moto ba benga ba katako kombe et tout. Je sais que message est comme et pas ya maman Laure. S'il faut appeler maman Laure, je sais qu'elle pourra aussi le faire parce que bateau to faina bango la pemena maman Laure, c'est vrai ba traita kae d'orgueilleuse na musika mais so beaucoup tani c'est autre chose na oyo bisoto yoka pemeni ya maman Laure. Voilà. Merci beaucoup na batnyoso bosote na Brad Bumba. Merci à ma maman. Là c'est ma maman, maman Minata Nongala Bile et puis à sa grande sœur ya Charline Nongala, papa Freddy Bile le King. Molongani ya maman Aminata Ndongala et puis la famille Bile Mobimba. Je vous salue Gervais, Vernon, Joseph, ya Henri Ndongala ya Nzambe. L'homme de Dieu. Là c'était une révélation mais kibisa biso. Bato bele bazo bengo mutoba kisi. Ba professionnel ya lokuta. Ozo ko escroquer. Oyo ba message na wana ya kanango beta kana okaboye. Parce que ce qui fait ta force, je ne peux pas dénoncer ici, mais et ça, tu es autre que les autres, n'engue pas vivre. J'espère que vous comprenez, François. Tu es autre que les autres.
Ce qu'il y a un message, nous va montrer tant que l'okuta, va professionnel l'okuta. C'est vrai, bah zombie quand ils ont monde. Qu'est-ce qu'on peut commenter sur ça? Bon, ezali otobenga Satan. Moni tango Yesu ayaka na mokili na mission et loka liboso Satan alukaki osala ayinisi mitema ya bato. Ba ina Yesu ba mone Belzebul. Uzomona. Et puis na ngina bisa mutu nyonso si tu es prophète, bato nyonso monde atia acclamaka yo, oza prophète à Satan. Prophète en Zambé monde atia acclamaka ete. D'abord na kati ya mboka na il faut ba combattre. Prophète en Zambé signe ya koyeba un véritable prophète okutana na bitumba bato ba bundiso ka bata nationalité na yo. Et puis bato ba bundiso ka bato vivant na bango lia na bango. Adage m'appelle ba bon nul n'est prophète chez soi. Nul n'est prophète chez soi. Vous comprenez? Donc il faut bato ba combattre nga, c'est un bon signe. Tant que bato ba oloba mabe bon c'est un bon signe. On a ce n'est pas bon, ce n'est pas moi qui donne des prophéties, c'est Dieu. Aujourd'hui, les prophètes pour la maman longue. J'ai donné la prophétie, j'ai révélé ce que Dieu m'a dit. Prophétie en wana. Message de Zama ça, il y en a battu belé. Ndetinde komoko, papa vraiment mes condoléances. Na lobité que pour na musée en Ebe Hollandanga. Moi si ne azwaki ba palpitation, papa bengenga na ebisi nzamba ebisi nga to sala prière vite lelo pour la moi na yo. Pour na moni moi na zo kufa dans quelques jours. Papa a salaki moi manœuvre ba 15 heures. Asali geste et puis to bandi mabondeli na biso ka ne to bondela après 2 jours maman kufi papa benga zolela nga bi oui na condamné au ce n'est pas de ta faute, c'était déjà une révélation parce que bitumbezaki makasi mais il y a eu un petit retard ne salaki maman akufa. C'est une prophétie ti lelo to sora na papa malamu mes condoléances à ça depuis poto na lobi yango te ke pona sekaye mais je montre aux gens que Dieu parle. Vous comprenez, Dieu révèle des choses. Et ça n'a pas tout sous somoni à benginga na yebiete na détail makamba vinae. Ce n'est pas moi qui prophétise. Donc problème c'est que au moni problème zani bateau ba bundi sabiso ba incapable ya kokota contact na biso. Mais ba ko passer et pas ya bateau. Par exemple ba journaliste, pas journaliste a un monopole ya bateau. Aujourd'hui ba journaliste ba esprit faible, ba sombier. Ah, zo moi 200 €, zo moi 300 €, créer moi loko buka mututel. Ozomona. Tanga obuka opa bengo na téléphone. On est na benabu na bukiyo. Ya on la droit de réponse. Ozomona. Ah, ça va ser makameza so ya solo à continuer. Donc ezali bitumba auto zongo na ministère mais bana nzambe a solo. La Bible dit quoi? Mes brebis entendront la voix du berger. Donc bato batangama po balanda ministère nanga o yeso après destina po babika na nzela nanga bakotika ngate. Quel que soit ba rumeur, tant que ba rumeur ebimi ah makambo rosé ku sao bato ba bengi papa basu bazolela mais bana ba papa niet tozana yo tina suka et puis il me soutient, il me conseille, il prie pour moi. Nous sommes ensemble. Les gens pensent que tant on leki na télévision au télémi prophète o yo kanzi que olongoli prophète na bato so ba yinier a souffrir que lokuta. Ok, peut-être on lit bien que tu les cailloux journalistes. Bah tu bazoa que tu plus bon na so ba pelle na ozwa. Mais mo pesa nga mo passe ngabi aucun congolais soit bien na bondi japonais. Nga na bondi là ba sud-africain, na bondi là ba ivoirien, ba na comment so mutabenga so bika lingala. Papa na sa fatigué. Pona bayaki nanga menza mabisinga non. Inyo le baté kendenge basali nyonso na ba nyonso ba inyo bato batana simana yo. Et j'ai compris que plus bato zo benganga ce sont des congolais. Les gens m'appellent na niveau moko. Est-ce que batali ba vidéo nyo sona va ba benganga et puis ndé bato ba tinda pe moi ba soutien na bango ngape na zo kam. Et arrive après au prophétiser ba journaliste quand vous êtes au plateau kolopa kitisi. Oui, et arrive à rappeler que lelo que na PCP na ni prophétie pour na ya journaliste na ebisi que non yo ndongo za boy. D'abord déjà j'ai déjà prophétisé pour lui. Yo pour lui na peso mo eloko moko. Na prophétisé ndeti yo lingi ndeti na lobelo ndeti nini pondi magina za prophète nzambe na lobelo ndeti nini na plateau kaka awa batu baye ba ke prophète abishima azaka prophète moko ya maloba pamba te vie privée ndeko boma na internet so lobina biso biloko liaki na tongo na ebishu so bina biso biloko liaki na tongo na ebishu so bina biso couleur ya sous-vêtement na ebishu naza combien na poche na olobi naza combien na poche na papa na loba bena loba te Atika Naloba général sécurité Naloba bien Naloba bon problème est vous voyez un prophète asa muto amonaka et puis lisunaye ezaka ko fungama ngana za bata ba déontologie te moni pourquoi batu ba benga ngamu tabakisi parce que na sa muta déontologie te faut qu'il na ba forcer belé na lo bebele te parce que na prophète moko abela ki lay devant
Oui bien. Batanga comme ba to dévoiler. Prophète anaza moi jeune boy. Abi lady deva ava sakola. Il faut beta langue moko be ruru. OK, à langue wana. Ah, kotanga komba batute. Ça n'engage que moi. To bimisa DS wana. Ngana o dévoiler. Moi na dévoiler DS ya nani ya musicien moko. Na misa ngana ibi DS wana. Comme on Isis. Mais non loba malobe belete. Ngana pesa prophétie na boy batu baloba ke non. Hein? Parce que tout le monde a quitté avant il faut langage wana te ngana beke on peut parler la langue. Ngana ko bimisa DS wana. Mais le kwa na yina sakola pona yo ngana loba makambe belete. Ozaka nanga. Te naza na yo te pona sakola pona kona ko kima te po au moins batu bakangi te sakola pona yi vie privée de l'été na otanga komba basi na onyos na moi si moi vie papa simba téléphone nanga bon lo bakeno atangi na te na téléphone vie privée te bon wana to robe bisa to sambela nzambe la kisa biso ni za na poche ya papa journaliste to yebango siko soke monanité na se repentir mais soke monani na ndimi yo nzambe na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo. Brad papa est-ce que na poche na yo nazomona billet ya $20 mutu moko ato kabelo $20 à partir ya 8 heures poche na yo ya droite poche le bon na poche no papa zoom kate vision kokata te OK lokate te kota na lugana onyati micro ozana combien wana kocha mabona poche bibise loko za akate mission to katite c'est bien kocha na lukana na ba poche na yo obila poche na bi lukana ba poche te la poche luka na poche bimisa papa zoomé ko kate mission te zoomé to ba na combien te place na kata te luka na poche na yo abimisi porte-monnaie biso to sala ba mécanisme ebelete tout ça ba mécanisme belete fongola batu ba mona billet te fongola batu ba mona billet papa fongola batu ba mona billet zoomé o eza mo pepe l'homme de bishima ngana ko yebizona couleur ya sous-vêtement lati donc misu na ngeza dia ko mona papa est-ce que o te fongola na ba mona yango yo bomoni mbongo yango ah yango biso to belelaka démon na existe o lady devant to beka za démon mais biso eza dia na kati ya nzoto yo moko juger sikoyo naza nzambe ou bien za satan naza nzambe bien za satan ondimi te na biso mbongo eza na poche nalo bazuni te koki papa je pense ko kati te on continue moko on continue OK papa soda beta na maboko te beta maboko beta na maboko bishi me raté yango na papa OK continue mission yemo tout le bishi merci yango mais au moins c'est là OK voilà merci beaucoup l'homme de Dieu merci chance que de côté pe na ba vie musote pour ingesa bomba te wana to bombi wa mutu na ngai mais désormais na dévoiler ba journaliste wana na oloba mangam na bango na pesa ba adresse ba ndako bisika no so ba bon panga na mona ka bango bisika ba vandaka bisika ba liaka bisika ba milaka ba masanga bisika ba kina mana basi na dévoiler bango na ba pasteur nyoso wana ba ko kimete na bango to te na mona ka nzamba fongola nga misute na mona ka bango na yebi bango na miso molimo babimisa biso lokwa fo OK bango nde baza ba hypocrite OK malili voilà merci beaucoup à Batunyo Sobolinga Brad Bumba comprenez ma langage un peu mais qui moi malili na nzoto chair d'épaule c'est la première hein et comme là bon l'homme de Dieu tout ce qu'on a na sel hein to lo belasco sel balobi na biso ke ba pratique nyonso ezande ki bo diabolo huile citron mungwa ba mona on ndako banganga c'est yo pozanganga bon au moins d'être pas perdre dans Bible électronique ba excusez nga poto tozotanga na Bible ya téléphone dans le 21e siècle dans na tango moko te ya nini mungwa d'abord to ena mpona mungwa d'abord to zona nous naturellement nana liaka mungwa te na mokili oyo
Non, ça liaka mungu. Ngana liaka mungu. Au moins temps na yebiso mbongo za na kata poche no. Est-ce que na sale ba mécanisme belé? Est-ce que na belé li nani? Non, nzamba za na kata nanga. Nzambe a révélé ka mutu. Na nzamba oyisanga Ezekiel lelo no ozaboye kopesa mutu mbote te na piambo te sa révélation. Ngai na yoka o Yesu alobi na prophète ngana pasteur te na apôtre te. Bible solo bana mokana na 2 Rois chapitre 2 verset 19. Bible lobi boui. 2 Rois chapitre 2 verset 19. 2 Rois chapitre 2 verset 19. Posons les fondements. Bible lobi, il dit, apportez-moi un plat neuf et mettez-y du sel. Balobi, mettez-y des bibles ou bien mettez-y d'ontologie. Balobi, mettez-y quoi? Du sel. Ba passer à d'ontologie boyao. Botanga bo interpréter ngai loko. Babi, on lui apporta et il alla vers la source des eaux. Il y jeta du sel et dit, ainsi parle l'Éternel. J'assaisis ces eaux, il n'en proviendra plus ni mort ni stérile. Maye bebaki, maye komi bololo, maye komi kobomabat. Ezo me sabatu, soko so melima obima kwanza bien libumeleki. Baye ko luka mosakoli, baye ko luka prophète, baye ko luka bata d'ontologie te, baye ko luka ba prophète. Prophète Élisée a ibisi bango. Bon memelanga mungwa. Est-ce que prophète Élisée azaki na Jésus na katinete? Akina Jésus. Mais pourquoi il a demandé Mungwa? Parce que j'avais dit, il y a 3 délivrances, il y a 3 miracles, il y a 3 remèdes. Au niveau de la promesse, au niveau de la Bible et puis au niveau de la nature. De la nature, Dieu peut guérir quelqu'un par les médicaments. Dieu peut guérir quelqu'un par une fourmi de la terre. Yemokazoa, dans Jean chapitre 9, verset 6, Azoa, Soya Boki Mabele, Abalolo comme Poutoulou, appliquer Moutou avec Akeko, Kosokolanama, ya Jourdain. Pas n'importe quelle eau. Parce qu'il y avait l'eau de Frata, l'eau de Siloé, mais il y a l'eau de Jourdain. Tant que Sokoli Misou, Miseni, Emoni. Jésus est mon Zambé, Oakoloba, Mona. Mais à ça, les formules, à partir de Mabélé. Maintenant, où est le problème? N'a pas fameux journaliste, formule les amabé, formule les amabé. Mais Bible, il y a un monique. Babi, on est ancienne alliance. Nouvelle alliance. Babi, ancienne alliance. Pas de notre temps, Hébreu 13, chapitre 13, verset 8. Bible dit Jésus-Christ est le même. Hier, c'est quoi? Ancien. Aujourd'hui, c'est quoi? Présent. Nouveau Testament était éternellement. Problème na bango ezali théologie boma bango théologie ko boma bango baluka nzambe lokola Élie et plutôt nani Jean il était dans la brousse. Son père était un grand théologien sacrificateur Zacharie. Mais lui il a cherché Dieu dans la brousse et nzambe appelle le signe éternel. Le signe éternel zala que Seigneur a présenté agneau. A présenté agneau comment so moniko colombe. Moli me kiti souma le yako ya colombe. C'est ça, c'est la spiritualité. Et là on va valete, c'est ça la spiritualité. Très bien. Sikoyo tangu awa babazu mungu babwaki et petolimai batubameli. Yebisanga c'est que Eli peto kangaye to considéré faux prophète. Na oye ça na journaliste wana ba ça la mission allez pas détruire maintenant les prophètes Élie, Élisée, pas détruire parce qu'il y a Salamungwa. À Salamungwa. Vous comprenez? Tant baleka na ba TV wana balekisa na bango tampamba bazana argument moko te. Bane loko moto ba kopesa bana nzambe. On a lubaka lelo o nde bango bazawana. Lokwa ba boyi mungu ya mabi. Ba tchaka mungu na biloko te. Ba fi baka citron to lubere za lisop. Kozo mon bazo zanga ba argument. Tema ke eza na bango na mutema. Bazanga moya ya ko ina mutu. Siko po ba kitisa yo. Esingele ba ozo mona journée mutu zo leka na TV. Na ba passage biblique azo pesa na makambo zo loba ezo bala na tête. Mais depuis que mutu a commis prédicateur mutu oyo mutu a betaka boki o nga na mone bazo mela masanga biso kutu bana to bota mana to mela yango te mais mutu azo mela masanga je me demande mais mutu oyo asu ba vexer yango wa puis j'ai compris que il y a un clic de gens au ba laisser bango ce que ba commissaire le rôle pas pasteur et puis ba bengi apôtre. Papa, na émission internet yo et la makambo na ba ndoki ba koma ba pasteur na internet yo te. Ce que bana poto baloté. Yongo mona nzambe pourquoi za baloté? Ba yibisu pasteur la zala kisi mbala moko nandimi ya solo. Mais sambela te. C'est ça. Kondima ka bote sambela yeba nzambe talisa nga soka musali na yo. Nzamba ko talisa yo. Mais ce que bana poto basenga kate. Ba yoke lo mo elobam na internet azandoki temake bata poto ba misala trona ba lumière moi Miss Girl biloko nyonso zaka yo fele makamoko so ba isi makindoka zo kima mais un africain se passer azandoka ondimo
muta mesana banzala ba matembele amesana ba nguba kauka doki ba mbinzo doki yeko de tali te aso ando gali ngaka na okende ka boko mais ce ko bandi on so pose ba liaka misuni trop parce que moi ozo mon ya o moni lelo ba tapoto ba banga donc uta pota tamu seri ta okima mang on muto mitu je on ba za ko ta ba malue ka kuna so ba tiela ma pa ko kima ba utu wapi eh bon miss bon bangate nous sommes des serviteurs de Dieu. Amen. Merci. Mais Bobby, que quand des pratiques là arrivent, il faut que somba c'est comme maman huile oh huile d'olive, il faut somba 5 $100. Mais bah tu vas te huile d'olive wana baza ba charlatan. Moi je peux condamner ça soit te huile d'olive côté ka. D'abord il faut être charlatan au te que la mon Christ huile d'olive ezamabe. Mais huile d'olive ko sale la yango c'est biblique. Na ko sale la huile d'olive, na ko appliquer. Mais tout temps na Jacques té papa. Posons les fondements. Jacques chapitre 5. Bisika bazolo bela sire huile d'olive. Bible zoloba na Jacques chapitre 5 verset 14. Balobi, quelqu'un parmi vous est-il malade? Au moins yango? Quelqu'un parmi vous est-il malade? Qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui en loignant d'huile au nom du Seigneur Jésus-Christ. Dans Jacques chapitre 5 verset 14. Na pesi bato d'ontologie bozwa bobundana nango. Bino lobi oui les ama mabe. Mais Bible lobi mutazolo bakuta apôtre à l'équipe biso kutu na onction. À lobby yango bozwa huile bo wendre muto aza malade. Et puis à l'époque dans l'Ancien Testament bando wendre batu huile na liseke. Lelo kute koma ya mulangi. À l'époque il y a liseke ya nyama batie huile ba yeko wendre po ya toro batie prophète. Mais lelo koma ya mulangi. Siko soki lelo ba moni pasteur azui liseke atie huile ya wendre muto. Aïe, o penda Satan ika écarné. Bible le dit mon peuple périt faute de quoi? De connaissance. Pas dans nzambe bazo sa mapamba huile c'est biblique. Très bien. C'est biblique. Très bien, c'est biblique. Mais la pratique, wana ndenge batu basombi sara wana nde toza côté les mela. Ma pratique, te kosombi sa mutu huile d'olive. Kosombi sa mutu mungwa, kosombi sa. Te kosomba mungwa. Kosomba ndeti mungwa boye ake somba basali lié. C'est un problème té. Kayo te tina mbungu. Ndeti ngai na mona ba passer so basala ngo ba teka ba mungwa, wana eza mabe. Moni révélation eza bien mais faisable ndeza za mabe. C'est ça. Ndeti ngai depuis que j'ai commencé mon ministère, non na tika wesa mutu na teka mungwa $100. Na teka huile $100. Na teka mai $100. Je n'ai jamais fait ça. Ngai mika ke ça mane mutana ndaku ngana aw. Na bi zwa mungwa. Nzamba yebisi ngai zwa mungwa sala nini? Chango na mai boaka nanda nandaku na bondeli na komba Jésus Christ mungwa c'est biblique. Oh mungwa sokola mai ya mungwa jamais je n'ai jamais fait ça. Na isa mutu sokola mai ya mungwa je n'ai jamais fait ça. À part mai ya citron ezali il sop. Wala biblique Moïse kuta sokola na mai ya citron. Moïse a sokola na mai ya citron. C'est ça il sop David a sokola na mai ya citron. On a un problème ici. Très bien. Voilà, on est arrivé presque à la fin mais Lelo Oyoyo, Papa Tibio Choix, déjà exposé au Nigeria. Normalement, c'était prévu que Oxala déjà Kuna, na moi limité, pour représenter Mbokanabiso, parce qu'on a vu dans Ezekiel TV comment les gens vous appellent, on a eu à voir des numéros, moi-même, Nazabat Babengi, on a comment faire alors. Projet on a tous ceux qui n'ont pas moi, parce que tant que billet, Yomoko Mona, non, passeport déjà, n'en parlons pas. Qu'on voyager pas nayo, c'est bon. On ne peut pas dire que c'est facile, c'est pas très facile, mais au moins ça c'est un peu facile pour nos salons pour nayo. Alors mais tant que sous moi enveloppe pour un année comme ça, on a des signes qui moi chacun de nous doit contribuer. Alors comment faire parce que le lobby des jeunes il faut bakunda. Ouais bon organisation ça pour na tout ça la 3 jours ya jeune bon mettre ndenge na kondi pour la moi mutu ya taille na sali 3 jours ya jeune na bande ko liate na oliaka les légumes pendant que batu ba finga biso to gêné na bande oliaka légumes 3 jours ya jeune na 6 qui yango depuis lobby je pense que ba image boto landa ba guérison et lobby bon kokende kuna effectivement ko billet déjà Janet et na sombaki pour na proclamer que na okende kuna pendant 7 jours.
retard est au salama par rapport il y a fin du mois batundenge ba pc sur ba promesse batumusu ba futama les 5 le 6 le 7 donc la linga qui pas to kende na $1000 na $2000 non moi paquet zali mais ils ont sengaka na bandeko oyo ba prometa ki biso ba contribuer même ba o ba na biso na chez biso TV au dette maman mo le la Monica Bengio abina na posa sala moi geste pona matanga et pesa numéro prophète au pesi vraiment et là on a sepelé na ba journaliste chez biso ya wana bozaka na transparence so ki ba tumususu alinga imiter kombo nanga oh c'est moi même le prophète Ezekiel peut-être que le numéro alinga pe moi contribution wana malgré tes bisoté félicitations maman na bengi par ça la geste na ye mais ba to bazo tinda vraiment ba biso la ka biso na fin du mois et on a ça ndeko po bolanda biso bomoni Élysée miku ane apamba isoko isa moyi prophète wana zate mais il a marqué il a fait l'œuvre de Dieu bolanda biloba lo babatute c'est un envoyé de Dieu. C'est vrai, c'est qu'on a vu il y a eu la présence des anges. Oui, il y a eu l'apparition. L'apparition, je donne les autres tambours là même, pas dans Tchakango. Non, je pense que plus tard au Lobelango, apparition maintenant ange aux tambours dans la quatre églises. Joana, boy va filmer penza boy. Et ça m'a camé au salamaza moumbo anzamaza généraux héros au yatikibiso nzambe sengeli a honoré. Donc on enseigne à bandeko. Aux ans pour ça, au contribuer. Kaka kocha, kolobata kaza millionnaire. Benga numéro na biso, numéro na ngeza affiché wana plus 243 97 76 24 404. Aux ans à $100, 200, 300, 400, 1000, même 50. Tinda, frère Brada Zawana, bengaye, transparence ezali, au solo linaye, mbongo rokoma, bon na ko enregistrer kombo ya mutu wana. Pourtant na okende kuna, na okende na famille. Na pour na interprète, na okende na famille et puis to mimlano ba image ne to kutena maman, moi si ya prophète pas zo yamba ba sal nzambe nyonso, to présenter moi enveloppe na memo na biso, memo eza bat nyonso oyo ba signer oyo ba tindi moi contribution. Kali lo ba mo umbu na nzambe ataza mwasi, mais alala kana musali ya nzambe, alala na ye. Azwa na onction wana. Sera prononcer liloba vi na efungwami. Amen. Vous comprenez? Donc bana nzambe boza na bwino boza beni na mate ya papa wana. Combien bato a Congo baluka bakena luka tibio. Chape ba mona c'est un papa social. Afutela bato même ba billet. OK luka o bondel pona yo, afutela billet a ozonga na pays na yo. Nous devons faire un geste. Kende na banque nous soit 100, soit 200, soit 300. Quand on ota l'émission oh. Quand on yo koza convaincu wana mbangu bengangai. Soit au bengi brad. Si on est sur le baboué, et ça par conviction, tu es comme escroquerie. Tu es par conviction. Moutou a la conviction. Ce qui m'a convaincu, tu es pour tinda mbongo. Atinda te. Nous sommes ça par conviction. Ce qui est là, on tinda la ngate. Problème est que mais ce que vous avez convaincu que Moussa Lanzamba a une chance à comment a été na yo kagaye. Na ligne pe moi 100 francs na nga oyo et kota na ndako na ye. Ça m'a pas mbola. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Je posais cette question parce que je ne veux pas que ils ont raqué non prophète on a $500 prophète on a ça qui est à 15 minutes pour recadrer un peu nos gens surtout bah pasteur au bozo yaka et pas na biso après boké place mususu bozo ta place mususu boya pas na biso non on veut pas ça on fait un travail professionnel avec les hommes de Dieu intègres je le répète chez biso télévision et ambara ba ça nzambe intègre oh bah ça la biso na église parce qu'il est tout près église tout près église nanga église ça awa bah ça l'ensemble nyonso oh prophète Pachi oh papa je suis le Kamba oh qui oh nyonso ngana yambaka azaka na idio et tonga na yi. Alors quand vous êtes touché vous êtes convaincu de bossa la geste bobengi ngai ya une bazo benganga na opesa naza tina mbongo wana tengai brad to papa soka za azape na tina na ngote ezaka ka parce que aza oh kola lobi na ye pour que biso nyonso tozala ngamo opena opesa mo contribution na ngai. Pour nous qui convaincu na mamba papa Tibiocho. On est ngai. Mais so ben na convaincu que quand est au salaire de cette émission amen amen. En télé on peut ça na pété. C'est ça. Mais il y a aucune personne derrière vous ou atindika binobo ke bo sala ngo puis tango ekoma boké place mususu bomoni on parle mal le prophète Ézéchiel ou des prophètes Pachi ou des quiconque il y a un commentaire au chat azonga coûte $500. Qui t'avait envoyé au tinda $500? Vous étiez touché ou c'était escroquerie ou tu as s'il vous plaît, arrêtons ça. Tu réfléchir moi mouké, tu as une spiritualité katina biso, kolo asalaka. Je sais pas si on a le bi mabe mosena. C'est au lobby bongo parce que mutu temps azo une agence atindi mbongo pona mosakoli pona mosali nzambe pasteur évangéliste apôtre ezas escroquerie te mutu azaki convaincu nda bimi na malili ou bien bimi na moi ake kotinda. C'est ça escroquerie te papa.
tango ba tout otinda SMS za okanga ya okanga te ba tango batinda ba contribution na bango ngai nde naza boye bato batindela nga ba mbongo wana ba famille na ba yibinda kunanga ngai bato poto ba yaka tie pa nanga c'est ça au moins nga banga te adresse nde naza bina na veni Banzamboma numéro 4 commune Monga Fula Recha chambre folle banga ba luko ebi c'est mo boye c'est mo ba o luko ah kota bato na tika la ko pesa résultat te ngala batali bon bazali te to sala ka bongo pourquoi parce que bato ba yebaki tozali ba responsable moi ba pasteur ba tchaba makelele wana biso ba vrai tout na adresse église ba pesa te très bien on est arrivé à la fin ingénieur Adon te lexi ngonga Bolimbi Simingi, voilà, c'est une très belle émission, moi j'ai aimé, j'ai été aussi convaincu. Alors, qu'est-ce qu'on peut dire de plus? Un message, les numéros déjà c'est vrai c'est affiché, mais vous pouvez les répéter, peut-être comme la souka. Numéro Nanga Ezali, plus 243, 97, 76, 24, 404. Plus 243, 97, 76, 24, 404. Nayambaka 24 sur 24. So Zunga Wanate, Lukanga na numéro ya secrétaire, plus 243, 81, 61, 96, 772. Na pesa la bon parce que bapel e kota mingi, so moni numéro nanga privé on a pesi wana o affiché. Ozunga te tinda voice c'est pas secrétaire, ngamo na obenga secrétaire nanga benga te. Ngamo na bengaka. Mais ya azo réceptionner bapel, ba message, papa tala mutabenga ki papa tala butala boy. So benga o moni ozunga te. Apena na bato. Vraiment bwana bo excuser biso, mais tozali pena bo occupation awa mais mission na biso ezali nde pona bino. Merci beaucoup. Merci beaucoup l'homme de Dieu de répondre à notre invitation. Merci beaucoup. Cette émission est terminée par ici. Merci à toute l'équipe de chez Busso Télévision pour ce beau travail et puis l'assistance du maestro ingénieur Adam. Ouais, ça dit tout kakabaïba, a poussé Péna Prophète, donc merci à toi. Merci. Qu'est-ce qu'on peut ajouter encore de plus? Rien. Juste s'abonner alors massivement sur votre chaîne chez Busso Télévision. Vous ne serez jamais déçus. Quant à moi, cette émission est terminée par ici. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Restez toujours scotchés sur votre chaîne chez Busso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Au revoir. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute. Nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa ndebisika na sechaka ba plante banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo nanga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution nanga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Mitolité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyeba ke eyena idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolité misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na point po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga ta santé c'est gagné. Na clinique misunga oyo ya Grace Mandela
Mandela, la pétrolière. Est Kembe, ezali, ezate.